perfectionné. Plus que son nom. Makambo toboya kilobi. Et comment autoriser? Plus que comment. L'issou me commande en perfectionné. Plus que son nom. Makambo toboya kilobi. Et comment autoriser? Et comment autoriser? Plus que comment. Ah, masula kobangola kamotema ye. Bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Balamignon, c'est la 3 Exact Production TV. Bonjour, Nabino du Païno, c'est les amis de l'état la Bisso, la 3 Exact Production TV. Un grand merci d'avoir donné la Bisso, sur le message. Vous allez avoir la Bisso de tout le temps, de s'abonner massivement. Et votre Nabino, et la découverte, c'est du pays qui est limité dans 5e rue. Et il peut faire découvrir d'une parc sous la Sika. Nous avons la boulevard Munda dans 5e rue, dans parc. Merci à vous tous les Nabiso. Merci à vous tous les messages de la Nabiso. Un grand merci à l'équipe technique qui est sur la 3 Exact Production TV. Et merci à la technicien, la caméraman, monteur la biso, merci la bino, bonne année, meilleur VH tout. Abonné la biso, c'est meilleur VH la bino, bonne année la bino. Dans là, il peut papa salon bakara de coup dans la souhaité bino meilleur VH bonne année la bino et l'année à 2024. Et toujours combat et toko tanakati, tolaksa bino, moko nini, basali na pas. Merci la bino tous les gens la biso, merci. La maman Magui Guigiston, la belle Magui Guigiston, la maman la chancelle Lieu, le jeu belé, la J3 de Bruxelles, J3 Poumou, Estella Semaka, la maman la Diade de Montréal, Dango Masoubi, maman Salanga, la Diade de Rémi Makanga, vraiment la possibilité tout dans beauté. Voilà, Bino, n'a pas. Sagesse avec un ennemi donc on m'a contrahi sans goût à la cima yesoyo yesuzonganayo oluka babolie ya yesu yakanayo ipambolie. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole.
biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu ola pesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato tukoliko sanzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi posanene tokolaka mpona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ tout dévote mon masé eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser puisque comment lisume koma nango perfectionné puisque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser kobangolaka motema ye bato bakomase koluka oya lipambole yesu yakanda yo vrema bato bakomase koluka oya lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili tout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombola bango nzambe mesanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke lobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisako ifo bapesa yo mbongo tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozongala
kozonga na yo oluka babolie ya Yesu yakala yo lipambole les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso batoto boiko to santambe. Talabiso bato masumu wereki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Talabiso batoto boiko to santambe. Talabiso bato masumu wereki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo. Balingi lisumu koleka biloko akolia alangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bombo ye. Talabiso batoto ikotosa nzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe tutika hypocrisie. Tutika hypocrisie. Posa meme tokolata pona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Tout dévote mon massé. Eveke moko na lobi tozonga na liloba. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba. Perfectionné makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé kobangolaka motema ye oluka oya lipambole Yesu yakana yo vrema oluka lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na
bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation ye okomi koegorge nanya pesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire